Salut, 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 bonjour, bonjour, bonsoir la grande famille de MK Mbelu TV officiel. Voilà, on est là encore une fois de plus. La famille, vous servir, c'est notre devoir. Yango soki ya koloba eza to ya kopresentele bino ezali tomankaka te mpona koyela biso yango. Voilà, lelo toyeli biso rando oyo eza koemerge, rando oyo evandi mpenza esiege entre Christelle Kabeya, Mama Congo, Jael Show. Jael Show Lukoki, balobi guerre oyo tozoyeba te ezowuta wapi, ewuti wapi, ebimi ndenge nini, bamakambo ya barando si esilaki, mais nazotiela bino boyoka barando. Christelle Kabeya très fâché, akendeli Jael place avandaka, alobi Jael akita babunda, mais Jael alobi ye akita, jaja akita koto. Jael aa na live koto, Christelle Kabeya aa na live. Nayebisi bino la famille, makambo ya barando oyo Nazozwa kaka leçon te komona ndeko na bango aza nanu na morgue. Ndeko na bango aza nanu na morgue, oyo ndeko na biso Rafine Tumba aza nanu na morgue, nanu bakundi ye te, mais bozomona ke bandeko baza kaka kopotana entre bango, or ke bazalaki mpe baninga mpenza ya, parce que Christelle Kabeya, Bagloria Olangi, Bakarine Mokonzi, Basara Tola, bango nyonso tu bazalaki mpena baninga, mais lelo oyo ekomi ya bitumba, ekomi ya mafinga ya nyonso nyonso. Nazotiela biso tomeka kolanda ke pasa eloba ata mama Sara Kimia ke pasa na monde ya chronique. Tomeka kolanda Jael Show aza na live, nakotiela bino mpe Christelle Kabeya ye mpe na live, et puis boyoka réponse finale ya Jael ntango Christelle aye mpo akita, ayebisi akita abeta ye. Jael alobi ya obeta bango kaka na maloba, na nzoto te, mpo nzoto ne eza biscuit biscuit. Suivons tous. Namona yango na internet ebele, bafinga bainsanité. Boyaka te succès, boya na kanga yango ezala kaka awa. Naomona ebele soki natya bavideo, tala ebele baofinga bainsanité. Nazwi ka Liverpool, nabisa bino deux émissions ya Liverpool avec plein de insanités oyo kutu nga na okóma te, oyo nga na okóma te. Nazwi Mark House avec plein de insanités oyo afinga mpeleke, oloba ya bêtise, mais boloba te. Soki eza Jael nde ekomi afingi insanité. Nani afinga no insanité na tele te? Tolongola bacasquette, tolinga tolasa kwa hypocrite. Nani oko ofinga bêtise te? Nalakisa no bafille bafinga bainsanité, nalakisa bino bafille, nazongisa bino bavideo ya bafille bafinga bainsanité ya koleka nga. Aosala émission ya perdre, afinga insanité, tout ça. Comment elobamaka te? Mponi botiango na bapage te. So nga koba na ye na bino, moto afingi nga, so nazongisi retour, ekomi Gel ofinga boye. Poani Gel ofinga? Je vous dérange, je vous dérange. Bwana kimia te. Donc bino tout contre mutu moko, mais na makasi eh? Nga moso nalai na lampino bana makasi, nazocolonize pays mobimba boye. C'est pas le nom de Gel. Ata na bino akita ndeti mikolo nyonso na kimia na nga na bino, nakiti na nga, mais bolinga bozongisa nga kaka na actualité. Étoile, étoile ezobrille. Luc Mayumba kaka ngai mpe natia na bana mibali. Alexi Wechi, combien d'émission basela Alexi Wechi? Alexi Wechi afingi, mais combien de gens bafingaka oyo Alexi Wechi ayoki kozongisa réponse? Donc bino bolongoli nga na casquette, boyeli ko na mama na nga. Ale moto afingi mama na nga, natala ye. Ah, yo yo finga mama na nga na bainsanité, nga natala yo mpona obanga yo, mpona obanga no. Donc nalamuki emboma te. Ata Nzambe ayebi ke mwana oyo te asali eloko te, asali eloko te. Alamuki na ntongo, otieli nga kamera, omofingela nga mama, ofinga nga bana nda eloko te. Bandi loka kofinga nga makasi bongo mpona sani, mpona betelo maboko. Mama Congo, kanga video na oyebi so eh? Nasekaka eh, maintenant bono avec mon cœur. Christelle Kabeya, lokwa yo rate nga na bene marmite wana, tu vas te retrouver dedans, okose retrouver na kati. Et puis Mama Congo, je vous jure, bato ebele bafrena nga na vie, bato ebele batianga na marmite ntina bamilangi mosusu, bafinika nga la gomme, bamiyebi, bafinika nga la gomme. Afiniki yo la gomme mpo ozala na succès te, ozala na succès te. Afiniki yo la gomme, mais bango mo place bazwa, bazwa baverti. Biloko mona ma mosusu nayaka koswana te, po alina ota likambo eza na spiritualité, opesa na ngango gaz te. Mais lelo nabima na mutu tu fo kamwa. Yebi combien de personnes? Oyo bafinika nga na nzungu, oyo bafinika nga la gomme, oyo bafinika nga couverture, combien de gens, combien de gens, mais ba, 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 ba se retrouva na voyager na ye poto, ba se retrouva na koma nazwa su succès fois deux, donc nazwa double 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 nje job. Sikoyo na ndenge wana, vous croyez vraiment que nakotikela bino su espace ya vie na nga? Nakotikela bino te, mama Kongo. Lokola yo rate nga na marmite, non répondre te bébé. Lokola yo rate nga na marmite wana, tu vas te retrouver dedans. Je fais la guerre avec tout le monde, mais na gérera bino. Nalamuka na ntongo boye, moto mosusu ofingi te, maosa guerre mayo. Donc olamuki mpena okonte misepe na guerre na combien de personnes? 14 personnes. Bon, je vais jurer malembe malembe. Nabandi na yo na oyaka boye, na géré yo na sisi oyo wana yaka non géré bino malembe malembe, bomba pene wana na sisi nake na passer à autre chose. So boye lisusu mwa na géré bino neti mikolo na géré na bino mbale, mpo bino mbale boza bantete, na géré bino mbale nanu eh. So na sisi bino mbale na géré ba next boye lisusu na géré next boye lisusu na banga te. Mais je vous jure, mama Congo, au perdre donc moni donc nokolakisa te ke yoyebi mibeko ya poto koleka bato nyonso, okosi. Omoni mibeko oyo, oza avocate te, oza assistante ya avocat ya avocat ta moko te, osalaka na préfecture te, oza eloko te. So ndenge yo mitiake, yo koma préfecture, yo koma leki ya Macron, ke oza na monopole ya kokolonize biso lokola ndenge Belge akolonisaka Congo. Nao bano avec mon cœur, tu vas voir perdre donc okoperdre donc wana banomali ebele wana, bagafe ebele. Tu as des problèmes avec tout le monde. Koya na nga na poto, na bombango te. Pour ton information, Gladys mwana, komona privé eza te. Yo nde fo komela nga. Omoni koya na nga na poto, en tout cas mpenza nayebi ke naye na poto. Et puis tokosala bavideo, tokofunda yo ndenge okotela na poto. Mama Kongo, pa mundele eza eloko te. Makambo oloba na pa mundele eza kutu nga nde na na plus de sécurité, donc na na droit ya protection. Bosala makambo nti boyebi te. Plus na na sécurité, plus na na sécurité, plus na na naza na, naza na droit ya protection, mpo eza mboka no te. Soki ntango bakointerpeller yo, olandaki ye pourquoi, osalaki boye pourquoi, yo moto obandaki yango, ye ayaki ofinga motu boye na époque telle, osala descente na époque telle na place boye. Donc yo okitaka na France, okendaka ntina Babelgique, osala badescente na bandako ya bato wana, baproblème. Mama Kongo, kobule te ke nga na loka bacongolaise na bino batanga te oyo babangaka yo. Nga na loka bacongolaise na bino oyo bapeureux babangaka yo, baillettré te. Mama Kongo, hormis kosala na YouTube, naza mayele epi naa na makambo, naa na bandeko bawumeli awa, naa na avocat. Kobukana te. Toi, tu es ici, oza na mokanda ya France, okende kosala descente na Belgique na année telle, pourquoi? Oza na baproblème sérieux. Wana bavideo, ata ba 40 video oyo ekangisi, ocomprendre mpena ke mwana oyo aza ndoki, azalaki espionne. Yo oza française, soki mpo oza na 10, soki oza française, okende na Belgique kosala descente na autorisation ya nani, na mbila na dok nini, mpo na nini? Tu as combien de vidéos yo, yo funda bato? Tu as combien de vidéos qui t'a badescente bandaka bato? Quand tu parles à la télé, tu insultes des gens. Mpo yo oza nani? Ozwaka place ya Macron. Macron asali video na Fally, yo zwi oyo ofinga Macron mpo asali video na Fally, parce que toi, t'es qui? Eza place ya shit na oyo ya vie, okoka te. Omoni shit ya vie na yo, bangisa bapeureuse ya baillettré, bangisa bapeureux ya baillettré, bangisa communauté ya bazoba oyo baoyemono mayele. Jour baomona yo ozosamba place, baocomprendre ke Jael aza ndoki. Et puis baobenganga femme forte na mboka, baoposte nga partout ke en tout cas moto mosusu omoni moto ya liboma, mais aza dangereuse. Mama Kongo, naza espionne, et puis naa mosukisi ya bato ebele. Boza na mosu Français Peso, je t'aime mon bébé. Ah bébé, désolé, naolakisa oke bosalaka bagene na bacongolais. Bosala baoposte nga na ba na ba page to ya polemique, baobenga nga mosukisi. Na olakisi oke toi na pays ya loi. Na olakisi oke tu ne peux pas quitter chez toi. Ozwa place ya police, ozwa place ya l'État. Na olakisi oke yo ozwaka place ya l'État. Omoni ba preuve oya nango après. Na olakisi oke tu exposaka ba ba adresse ya bato. Yo so nga na bwaka fo nayebi soki na bwaka. Tala piège bozokota. Na otala bino lokola piège en pouc en fait. So nga na bwaka fo naye koyebi soki mama Kongo na bwaka. Exposaka ba vie ya bato na télé, exposaka ba adresse ya bato, okomisaka bato na suka mpo baya korépondre yo. Mama Kongo na obunda na bino kitoko. Christelle Kabeya, Mama Kongo, bato baoposte nga, baobenga nga mpena mosukisi. Bato baoposte nga baloba Jael aza ndoki. Bato baoposte nga baloba ke fille oyo aza dangereuse, ata olia na ye fo keba parce que ayebi makambo oyo nde nini, akomi na niveau nde nini. Vous croyez que moi là na ozonga na osengo secours na orchestre? Jamais. Et puis bomona jamais vie na nga moko ozala derrière moi, jamais. Bato bozala derrière moi, tu ne sais pas. Bato bana nsima mokongo na nga oyebi bango te. Bato bana nsima na nga, yo Mama Kongo osala message ya pardon na mboka oyo. Et puis nde bokende na nga na spiritualité, j'attends ça. Soki bosali yango te, votre marmite etya bino na kati, bodescendre na motema mabe nde omoni nga naza la plus mauvaise kosakana te. Namelaka sikoyo pema, naseka trop mpo so nakangeli yo linu, omoni so nakangeli yo linu, Mama Kongo okufa. Omoni nakomolela bino linu, naswaka ko délire, eh? Ofingi na ye na répondre yo, odénigre na ye na répondre yo. Omoni sikoyo ndenge na olela bino lindu, yo na Christelle boza bavictime na ngai ya liboso na ocoince bino na kwamire. Nabona aloba ebele ezalaki alobaki te ka place naza. Mama Kongo, Mama Kongo, pour ton information, tu me fais pas peur. Et puis tika okosa bato, osone epa na nga te, ofilme même pas portail na nga mpo sonne. Oyebi mpe porte na nga te, oyebi porte na nga te, oyebi immeuble na nga te. Ofilme no na bascène oyo ozalaki na nazalaki na kuya olala, ofilme ta position pongi dodo. Nga so naleka nalalaka ntina suki na motu. Oyebi même pas osone na se te, osali grimace no. Eza nzela nalekaka, eza park nayaka kofanda. So naosala na nga direct, nzela nalekaka, so naosala direct park na ngai yango wana nakofanda, nasali direct na ngai nakei. Mais batrafic yo osali wana, oke na park boye, na park moni park wana bato babengi bino bacongolais wana balalisi, bakosi bino, bakosi bino mpo batie bino na mama na erreur, batie bino na erreur grave. Boye bagrimace nosali wana nde ozalaki na bapark no bakota bapharmacie. Oui, eza non loin de chez moi, mais tika okosa bato ke nazalaki na se, nabeti porte, nabeti porte ofongoli te. Tu mens. Obeti porte wapi? Tu crois vraiment que je suis à la maison? Yo pene oyo obeti ngringri, natali mpe ke c'est toi. Mama Kongo, yo obima, yo obima. Donc bino okuna atiki Belgique aye France, okuna nasala bavideo na bino tututututu bebe na nde botya kombo Jean Robert Sandaka azali kanga likangu no Christelle, eh? Eh, okufa bokokanga te. Mama Kongo, yo kasi mpena osone cr cr cr, ata nde nalali boye na bato na ndako na ye, nafongoli boye surtout tofongoli porte entrée, tofongoli mpena porte entrée. Moi ntango olingi okota, olingi okata direct, tonga tobeto bato tu ya ndako oyo tosisi obeto. Sikoyo babengi mbila, balobi ke yo moto oyo oluka nga violation ya domicile, et puis osala direct oyo obeta nga. Olingi ozala na tort, ata topaselo elongi, ata baviole na ndako oyo, oza na tort, oza na raison te. Naolakisa bino ke bosala te bebe nga moto ya matuvi te. Naolakisa bino ke elo bosali, bosali pure bêtise. Musicien moko atindela nga bata Fabregas. Tala ezalo bato na registra na telefone. Ndombolino abenga nazali na émission. Eh, Christian nde ezoba mpo na Belgique na na famille alongue Belgique aya Christian kave bino bofundama Belgique France kaka bakuti nini eh ndombolino abenga tsoka mo journaliste oyo abengi nga naza na na enregistraka maloba ya ndombolino on va faire ça on va faire ça on va faire ça nazwi nabombi mopanzi nani lisusu bato mo ebele eh? natiaka mopanzi meme f abokasi atindeli ye nga bato tozalaka na posa ya conversation le nom ebimaka ke maestro fabro moto atindaki biso tozalaka na besoin ya koenregistre audio audio kaka siko naa na bino nyonso eh, donc oloba ke soki okanisi oza mokanda mpo na biso te tourne mpena mal mpo na bino l'insécurité là je vis mpo na bino na piège naza piège ya bato ebele kobukana te epuis nakozala shite ya bato ebele bofinga na bino bato bofinga na bino bamusicien me bamemeli bino nde piège na poto kobukana te naza piège bokotombe en bas omoni bino botombe na se bocomprendre na mposa polémique yango esili apres totiki na biso mpe bapolémique chacun de nous akomosala makambo na ye mpo tokomi na suka na sommet mpo nde bozala wana mbila eyebi question nazwi problème audio ya tel audio ya tel audio ya tel tozala nango eh, siko na okende mosika te mama congo tu as tapé là où on tape pas. Ba Gaulois, boya kozwa adresse. Na publier adresse ndako, j'ai la foutre la chambre. J'ai la foutre na yuma te na yanke. So na ki yuma, na nga na ya a te. Jael, so na ki yuma na nga na ya te. Bebe, bofia nga yuma. Hein? Bofia nga yuma. Hein? So na zui Jael. Na ko faire avaler ye. Munoko na ye. Jael, ça c'est pour toi, c'est pour te faire plaisir bébé na pasolo ba boyi. Jael, mon eloko, c'est pour toi. Nasomeli yo paquet uniquement pour te faire plaisir bébé. Nakozela te akita mwasi akita. Nazali po ani? A mwasi mama mutu azo héberger Jael toke mairie kofunda yo opeza ndaku hmm. Bomoni oni Jael c'est pour toi bébé c'est pour te faire plaisir ma chérie il pleut hein ya tosaka na libanda viens ça c'est pour toi nana Julie le belle bébé na longwe 94 Eh ya bazoka na nga ya basito bebe. Retenir yango yo pana mama kongo na se boye naboni bino bien yo na mama kongo quelque part nde na sarcelle bongo naboni bino christelle kobukana te na okima balusa pa telefone na okima na okopesa occasion wana te Eh, eh, gaye. Eh, eh. Bako mwana koka, naofinga papa na nga. Ye mo papa le koka. Mama Kongo, papa koka, naofinga papa baninga. Teka beya aofingaka me ye mo vi malonga te omoni nayesa bino ba fille eh. Boyebaka eloko nini bolingi es faut éviter bango yebisanga omoni na vie nde toviva boye nayebisa bino eloko ebebisa mwasi mutu eza kake aboti bana Est-ce que Christelle Kabe abota bana po Gloria Olangi aboti na trois papa bobosana te aleki nga mwana liboso na deux papa Frank Stemay na Sandra Kazadi bwana mibale da Trésor eh, abotela moninga libala eh. Ayaka boye na Grèce akuta moninga na mobali na ye aopesa pe fille wana mbote baoseka pe mais Gloria Elanga akosa fille akosa garçon bato Trésor ke batindele mbongo na Western batie ye na kombo ya Trésor wana akendaka pa mwasi ya Trésor balambaka fufu baliaka ale akei. Ayebisi mwasi ya Trésor, est ce que nakozwa mobali no batia nanga nkombo na Western, nakoma mobali no? Mobali na ndima nde bakenda, babima libanda ka ya tene wana, bakende na capitale, bazwa mbongo. Gloria Olangi azwa mbongo na Western, afuta hotel, bakenda kolala na Trésor. Nde zemi place ekota, abota mobali ya bato. Bino bavina bino bobombaka, eh? Eh, po Gloria Olangi ti naolia na ye, bino oyeba bato mosusu tokabwana na bango te. Bozala nde bino bato ebele tokabwana na bango. Ayo bota troisième papa vie na biso oyo naolinga otanga kombole te mpo na respectaki bakasi te mata boya Gloria, nalinga otanga kombole te. Trois papa, Christelle Kabeya, trois papa. Siko boa stable te, oza stable te. Christelle Kabeya, oa stable te. Une femme qui se respecte, yo so mona moto oyo asalaka rando, aza bitambola tambola, mbula ebeta boye, moto alala pongi te. Bomona Chantal Bola te, so atie caméra na osala rando ana ntango okitaki eluka babitumba te, akeluka bitumba nini? Parce que elle est heureuse. Neti ka boye la osala rando, na obeta bino na maloba, nakobeta bino na maloba. Epi nkombo botya ya pepe wana, à chaque fois todiscute nde botyaka nkombo ya pepe, nde bomatisanga sikoyo mafuta, nde botyaka nkombo ya pepe, nde ematisanga mafuta. Nakoya kodéguiser madame na ye, bokokoka te. Nakolongola madame bilamba, akokoma mpena sili ya solo, bokokoka te. Mama Kongo na Christelle Kabeya, naobeta bino na maloba ti suka, naochange te. Me na nzoto nde boye te, nzoto yango eza petepete bebe ta na pete trop. Ta jour wana kaka te na cuisine nde nazala nde esali nga nsima, nzoto ya pete, nzoto oleki pete oyo fo pere nabeta ngo tala tya, tu fais mal nga. Nzoto eleki pete, oza nzoto abunda baninga basi te, batiaki gilete, toyaki obundise ka bafiere te bebe. Nabolaka bafiere te, tobunda moninga mwasi, nabolaka ye, nabolaka. Ah, so père moto abetaka, toi tu exagères. Nabolaka, ah waso papa, eh papa tomboki nde nakoma, je fais pas, tu fais rouge, ah.